Shalom. Ndenge nayebisa moto moko, yo moto Nzambe apesa yo famille, apesa yo bato moko bakoma lokwa famille na yo, balinga ko balakisa ko bolingo ya solo, kobebisa te. So balinga vraiment na motema solo, kobebisa te. Oyebi ke so obebisi, bato ya bongo baza mingi te, baza so ebele te na saa moi oyo. Yo moto ozwa ngolo oza na bato ya bongo, neti biso toluka bato ya bongo tozwa te. Oyebi ke so obebisi famille Nzambe apesa yo, basungi yo, baoyede plus que famille na yo. So obebisi, oye koreconnaitre kobebisi, olingi ozongisa, ezalaka mingi trop tard. Mosu akosala semblant ndeti azongisi yo te, confiance eza esu te. Moto mosusu akosala semblant te, aolakisa mpenza ke non, place na yo eza esusu te, parce que oza su moto apesa confiance te, oza su moto apusa su pembeni te. Donc olakisaki déjà ki jalousie, olakisaki déjà ki envie moko boye. Donc oyo moto akebakeba yango, kobebisa te, protéger moto Nzambe apesa yo bien.